Tolia bambaka mikolo eza na ba new look, chaque fois ba collection ya sika. Ngosa suki, yaka na bénédiction de Dieu ya sœur Ruth Shakembo na papa Emile Shakembo. Okobima kitoko, elongi ya fête. Omoni ngani akomi elongi ya fête, elongi ya feti. Olingi okende na yo feti, olingi okende mariage, olingi okende bafête anniversaire, kobimaka ndenge ozalaka te. Un moko mpe ongwana ordinaire, okomi na mwa extraordinaire, Obimi mwa extra. Bayo bafingaka oyo oza elongi ya kala, olingi elongi ya kala, yaka elongi ya sika. Elongi ya sika eza na salon ya bénédiction. Tani na bibi ebosanga babi toya na été, moi déjà ebandi, moi déjà ebandi. Luka osala baluka bien, obima kitoko. Tolia bambaka elobi koseka nanu motu te ntango akufi te. Boseka nga te nano nakufi te, mpo boyebi lobi, avenir eza ya Nzambe. Nzambe moto asalaka moto azala, yo moto osalaka moto ozala te. Ozoloba lisolo ya vie na ngai, tia virgule mpo point virgule, tia virgule mpo final. Point final eza nde ya Nzambe, point final eza ya Nzambe. Tolia bampaka yango wana, apeseli zwanga. Kitoko. Apeseli na ye, zwa ye. Donc yango oyo mpenza awa nde lere akotelaki. Donc alingi mpe alakisa bino ndenge mpenza abandaki, ayaki bongo. Donc awa mpenza, donc abandi deya kozwazwa ka nde bomona yango na ndenge ya mystique. Donc grave, selon la bénédiction de Dieu, toujours likolo na top. Donc ata oyaki soki ndenge nini, ka nde tooloba o papa oza libandi, o oza soki ndenge nini, kobanga nango te. Yaka, mama kochange yo, mama kobosana yo. Donc yango oyo, tala. Ah, donc tonton Emile azobeta ciseau na ndenge moko ya mystique, aobeta ciseau na ndenge moko. Donc bitumba mpona kobimisaka la Florette de Jésus, hein? Abima mpe donc kano chéri na ndenge ya bavrai chéri. Oyebi kaka na ndenge ya bavrai chéri, ndenge ezala kitoko trop. Donc yango oyo nde kaka topesela. Donc awa bamakeup ezokota déjà. Donc yango baidéologie yango, bozwazwa yango. Fier moyen te, baloba yo mpe oleki fier awa. Beauté naturelle, Nzambe aosala. Na kati ya salon la bénédiction de Dieu. Salon la bénédiction de Dieu, makambo ya bien eza awa. Makeup, coiffure, hein? Emile Shakembo, ye moto abongisi nga boye. Omoni, oh, olingi omema kitoko, bimisa mbongo na yo. Oh, beauté eza la awa mpe ya kokufa mpe ya grave te. Obimisi mwa chweke, elongi ebimi kitoko. Bomoni, salon la bénédiction de Dieu, Oyo loboko, la main d'or de papa Emile Shakembo. Ta babiloko ya bien. Grave. Omoni nde nabongi. Grave. Nabongi e. Makasi. Oh, omona ngai elongi ya sika, elongi ya sika. Nayebisa bino masolo ya sika oyo, catalogue 2. Number 2. Bénédiction de Dieu. Salon bénédiction de Dieu, oh, la main d'or de papa Émile Shakembo. Ya ngai wa bino Florette de Jésus. Oh, bolinga ba coiffure bien. Bolinga bomona nga na elongi ya sika, babi nga na faux chéri. Sikoyo nde naza faux chéri, na koma vrai chéri kaso na ye na salon la bénédiction. Po salon la bénédiction, vous savez comme ça nga vrai chéri. Bafingi nga faux chéri. Ah, naleli, naleli, naleli na nga, babi botala nga na soni. Bomoi nde nabongi. Oyo nyonso aza besoin asalisa suki, salon la bénédiction de Dieu ya famille ya biso moko na Liverpool, hein? Salon la bénédiction de Dieu eza ya sœur Ruth, sœur Ruth na biso, couple sœur Ruth na papa Emile Shakembo. Baosala basuki ya kitoko. Boke su Londres te, oyo toke pa bajamaïcain, oyo boke wapi? Bato ya Manchester, Liverpool, toa pembe. Numero eza kaka wana, benga, basala bino basuki kitoko, bamaquillage ya bien. Oza na besoin ke feti, oke wapi, eh? Yaka likonda kutu ebima ya mingi te, fola elongi ebongi, eh? Eza.